Monsieur Kofi Annan na likanisi malamu ozwaka mpo na kocélébrer Journée mondiale de la femme. Merci, Madame Simone de Beauvoir, pour l'émancipation de la femme. Yesu kutu, mwana ya Nzambe, babota ye na mama Maria. Mokili mobimba tosepela mpona monde mobimba, tosepela mokili mobimba, tosepela mpona monde mobimba, tosepela. Topesa lokumu na mama, ezongi epai na bango. Mama Polina Lilombo, mama Bekanda Wali. Mbote na balandi nyonso ya émission Tout sauf rien oyo ekumamaka na Leticia Mbeta Immortel, fille ya Bible. Kaka nde nalobaka, nayokaki demande na bino yango. Lelo tokiti sur le terrain. Nde naza awa, toza précisement na kati ya Maison Diego Musique, esika wapi tozobanda kobeta masolo awa. Toyoka nanu bandeko oyo baza na kati awa, ndenge bino bosengaki natuna bango soki vente eza ndenge nini banda décembre ti nde tokomi lelo na mois de mars oyo. Tokomi na fin du mois ya mars oyo. Musicien nini ateki bien to nani azoteka te? Yango toza awa. Kala mingi te nazozwa bamama, natuna mama soki eza ndenge nini, masolo yango eza ndenge nini. Bino moko boyoka. Ngai nalingaka bino moko nde boyokaka matoi na bino ke o basali mo image moso mpe ndenge te. Toza awa na kati ya Maison Diego Musique. Tolanda image oyo. Mama Kateli Yanzo. Toyi to bakombo na yo nani? Awa toza na maison nini? Bana Édition Diego Musique na 15 AB. Sikoyo bino awa na édition na bino, depuis décembre, musicien nini oyo, bamusicien nyonso oyo babwakaki banzembo, baalbum, baMaxi single, babiloko bango nyonso babwakaki banda décembre si tokomi lelo, nani aoteka nini? Bon, na décembre batekaki ezalaki mwa mpe Héritier na depuis babimisaki Fabregas, abimisaki album, mais nasalaki deja na balo na ye na magasin na biso. Koti. Mais na janvier oyo, cette fois-ci mpenza koteka eza te, koteka te, malgré atekaki mwa moke na décembre, mais na janvier mpenza vente diminue quand même. Ok, merci. Toki nakanisi mama pasi omonaki na mbeto lopitalo. Oti komona toti na Diego Musique. Sikoyo toza awa na kati ya Maison Musique. Bino komoni toza non loin na Place des Artistes. Tozokota na kati tino kobeta lisusu masolo na Maison Vision Musique. Totuna bango soki vente na bango eza ndenge nini. Ntango monganga azalaki oloba mama pusi kaka mponga na bima yango, nalobi respiraka mama. Non la violence faite à la femme. Topesa lokumu na mama, ezongi epai na bango. Mwana ngai Yannick Asimbo. Yannick Asimbo, ok. Yannick Asimbo, ah, toza wapi? Oui, là tozala juste na parce que ça couvre na avenue Mangai. Ok, olingi toyeba na kati ya maison na bino awa, banda décembre, ndenge bamusicien babwakaki na décembre ti na ndenge tokomi na mois de mars, na fin du mois ya mars oyo, musicien nini azoteka? Bon, musicien mpana oteka makasi ezali Robino Moni, mais basedele bino eza un peu difficile na pasi. Deuxième eza Héritier Watanabe, album na ye ya Retirada ekendaki très très bien. Troisième eza album ya Papa Wemba. Oyo ya sika? Ya sika, oyo ya sika ena album na ye. Quatrième album eza, comment dirais-je, Fabregas. Fabregas. Restaurant. Ok, merci, merci, merci. Ndenge toyambi biso wana kati ya maison na bino, na kati ya maison na bino Vision Musique kitoko yango, Diego Musique na Vision Musique. Nazoma travaille, naza na Diego, naka mpe na Vision awa. Merci vraiment ndenge boyambi biso bien na kati ya Vision Musique. Mpenza esali bien, nasepeli vraiment na accueil na bino mpenza. Bino moko bomoni, touti na Diego, après toye lisusu awa na Vision Musique. Boyoki bato baza sur le terrain, baza na kati awa, oyo bango nde mpenza nde bazosala mosala. Bayebisi biso ndenge bafani bazoya kosomba, nde bazoya kosomba album, nani azoteka, nani azoteka te, nani atekaki, nani mpe na miso akomi ya kolala. Réponse yango bapesi bino. Tozali. Na posa boyoka yango. Tokobima mpe mwa moke libanda, nazwa nanu bato mpe ya libanda, bato mpe baza na mwa banini na bango ya libanda, batable ya libanda, totuna bango mpe soki vente mpo na bango mpe eza ndenge nini. Tokobima mwa libanda moke na grâce ya Dicaprio Mayemba, tozwa bato ya libanda. Mama yesa luyungu ngojoli likwelele jenile mayolande malula fabrice. Awa ye ndenge azotekela ye koleka bango nyonso. Basolage Mélanie Intercontinental, Mama Botanga Verde Tempolo, Emeline Bopimo. Bonjour papa. Bonjour. Ndenge ozoteka awa, bino bato bapesa musicien nini oyo azoteka bien? Banda babimisi musique ngo na décembre ti lelo nde toza boye, musique ngo oteka bien, bamusicien nyonso babimisa? Oteka bien eza Fabregas, aotekama, otekama Wata po otekama, surtout otekama makasi. Siko oyo aotekama likolo na bango nyonso nani? Otekama. Po baoluka bino nde mingi nani?